Bonjour, bonsoir. Na pesibinombo sombo te na kombonesu. C'est la Rose Fallon TV et pesibinombo te na bike mi kolebele ba papa na ba mama. Te okanite et salimo ta molai to monalité depuis chaîne abse zungi. Tozo li sous moi 3 semaines mo ba pause wana alors santé tungi sekinga mo mingi. Mais si ko ça va na ngolo papa na ngolo nzambe ya na pesibinombo sombo te sikana su bozwami na kombonesu na mokili mobimba. Na mokili na Amerika, na Afrika, na Europa, pe na Asie, na Oceani. Antuka mbote na papapa la piso sobe, ba mama la piso nyoso. La Rose Fallon TV zongi, la Rose Fallon TV bandaka. Toa hiki kwa stope, paske na kota ki maki. Na longwa na gana baka light na baskin light, piso do kota na makambu ya, miloko ya naturel. Paske na yinda ki mwa mingi vama, na kumake mwindu papapa la ba mama. Na yinda ki mwa tango mwola hii, paske ki na buwa hiki kupakola. Ba carolight beskinga tatika ki yango na kote nga na bloko na tire la bakumash. Na zela ki zonga mwa tanti na zonga la bino na si bomoni lo poso nga tenti nga propre. Donc tachete lo komo kote donc na zo bongsa lo poso nga na bloko na tire li kaka. Na mwona ka mingi ba papa piso ba mama piso bozo ke soma ba gamme ya mafuta ya ba 500, ba 600. Bozo ke pisa ba mbongo ya ba gamme ya ba mafuta. Bozo ke pisa ba 200, ba 300. Bon, on a ce qu'on a mis, on a mis, on a ce qui moi, ou tout des mois après, ou pas pour les mafouta, ou son bagage à gamme, baso benga bagam, sous bagam métis, bagam, sous baso benga bagam, ndundu, bamso baso benga bagam, y a bakumbo, na bakumbo, et comme le roi business. Alors, on a un côté à mafouta, t'es casna, baki na sala qui chaîne, ou parce qu'il y a des papa abiso, na ba maman abiso ming, ou baza ba tampo, et zali kotungi sabango, et si kanos bozali. To pakola, mingi, kastobi qu'on aurait pour na bisote. Ma futa to pakulaka ba caroton ba carolite ma kambu yandingi ndingi ba skin light donc ça ma futa mwe saka trop sèche pour na peau na biso et ka saka ma peau sur la biso et dans ba vitamine je ba malunga te na kati c'est pourtant on se pakula bloko la fois bandeni au konori po parce que pour na opesa la propre pour na opesa la ko pakula mwe salité te mais ya kitoko ya bien na biloko naturel toye tozo ngi chaîne na biso toko banda so na kata ki on parce que mingi baza ba dongola misu bazo ka mayele ka ya baninga biso to kole na poto to tangeli awa me bolingo tangate bolingo tangate ka ko botla ka biso lo ba ngulu me mayele na mitu ezate bozela ka baninga ba tele mabaya ba sala sima yo ye oye ko donke papa mama bozo ke bisande na otko ba ke bozo ke misa ba mbongo na bino ya ko soba ba gamba ba 500 ba gamba ba 400 okay. Na tango to komi, tango poto e baby poto tika sou poto akalate, to omo na ba difilite koti, e krisi pe koti na mboka, e komo na tamo bo e ozo sumbo mo e osomba bilo wanate. Ya ba gamme, ya ba ndundu, ba gamme, ya ba metis, eza mo ma bete, ko bongi sa poso, oui. Men avek le tan, eza la ba konsekans nango. To mo na ki, ba star na biso ba miso ba chesa tonga. Donc, to mo na avek le tan, omo na ma bundi, eze biyo. Omono chesi tonga, oche ba tonga ba glutasob amerike wana, ozo pa kula ba glutasob lora makasi, makasi wana, avek le ta omono ayo bepisa yo poso, avek le ta omono ye komiko beta yo mpose komi, ozana jen me, okomi lo kwa koko mongo bo epaseke, osale la ki bloka makasi me, oeba ki kono repote, onke biloko oyo, ba mafuta la ba osale abiso, ba osale rambeka na bloko natirel, me mafuta to ozo pa kula yo ba karoton, ozo ka bieke karoton, c'est la base de la carotte. Donc, on peut créer, au cours de la carotte, on peut faire ça. Par contre, pendant 20 minutes, aux élis, dans aux élis, après pendant 20 minutes, sur les autres, on a eu, ils ont nourri le peau, ils ont fait même temps, ils ont fait sa vitamine, la carte à peau, la biso. Ce qu'on peut faire, c'est que les gens qui ont eu, ils ont eu, ils ont eu, ils ont eu, ils la patience. Ils ont eu, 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 tout le monde a même bandé dans le américain par la teinture mora propre à qui tourne tout mitou dans le soba par colani. Puis ce soir bateau mouindo. Mais pourquoi bah on pose la bonne zara propre à qui tourne? Parce que bah vu qu'on nourrit pour la bloc on attire le bah ma casse na bloc on a. Puis ce tout timbé lipé bah ma solon puis ce petit tout petit calasi maté. Et on a la seule chaîne n'anga pour na hôtel ma futa t'engana zana pour na hôtel ma futa t'es. Na yende pour na kusunga bah papa la bah maman ou bah tempo et beta biso ou bah tempo soit sali mout ne longe sali aso ni pour bobi mais. Ato tse makiyaj na ba mama e ma akito ote. Ato tse makiyaj ndeni obunga ka ate. Omu na ka andire,
balinga ba bongi kitoko ba bimi kitoko mais yo ah ouais yo poso et komi ya bigugu ya babaku alors elle otoye na ngole lo ba papa na ba mama toye po na moye bandi ba moye na biso bandi lo lengeni toko ko pakula kama futa na biso po te ba konori ba po na biso po ba po na biso za propre pe kitoko to ye na mafuta na biso ya pharmacie na douche na ngwa ko sokolela na crème nango po na ko pakola ndeti na ba mama o bazo pakola to ba papa ba pakola Carolite skin light pardon et ba carotone ba mafuta wana eza mabete ko kipe ko pakola na yo c'est pas grave mais ye ba skonde ko nori ba po ta po na o pardon po te ba tampo et beta o te ba tampo et puis ça va tache mon ressort ba cache mon ma bine longité alors to ko ko sale la onde ngini so ko komi na po kwa oko sala gommage noir po osukoli nango pendant 20 minutes nazo to parole mafuta no oki rola na mafuta no carotone ba moye bandi to parola kango na po kwa eti na buto avola la okoti na douche osukoli nayo oko ko parola carotone oko ko parola skin light nayo oko ki ko parola mafuta nyonso oyo monika hydroquinone o lingi ko sale la ozali capable meto sala nango na po kwa alors la tongo tango la muki oko sale la nini alors ngai na elibino mafuta oyo ya CeraVe. CeraVe oyo yango oyo CeraVe oyo basomba ngo na pharmacie c'est la charité de tout son allemand anga na allemand ana somba ngo charité CeraVe ba musuba ba ka yindi sa te e yindi sa ka bo sa de pa muna mutu pasa na pona ya de mafuta ze bile a pharmacie o eza ko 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 bo sa tentir lo poso na kitoko ngai na somba ngo na pharmacie CeraVe o eza shampoo na ngo ya ko sokolela shampoo na ngo eza ka boye alaksi binu ango CeraVe yango o shampoo nango oko sokola kana CeraVe oyo na tongo tango la muki ozu creme nango pe ya vert ezali mais vert nango na zaki nango desone na zaki mulangi na bora ki yango deja poli bosoka na bando sala ya vert nango mais ya bleu ndem tesa mieux ya bleu tesa kitoko alors ba pa futa otoko ko sala kana te ba CeraVe yango oyo omoni ki na gam nango na apela mafuta nango maboko mena bosani ko memango apela sala sala emission et ça c'est quand tu as fait un maquillage alors là bozomuna yango yango yo oyo shampoo oyo crème nango ya kopakola tango yo sokoli na oyo sisi okouza mafuta oyo opakoli na nzoto na yo ozomuna ke obimi na yo soko sisi kopakola mafuta oyo CeraVe oyo pona za na crème nango penza obimba teza pe complet nango eza mafuta nzoto me ya ilongi pe soko ke na pharmacie ba olaxa yo ya ilongi pe zali ya maboko pe ya kopakola pona maboko ba papa ba mama ezali CeraVe o pona maboko et pardon pona ilongi ezali na ya maboko ezali et alors soko moni ko zana maboko te lo parce que ba mafuta musu ba pekisa yango ya ilongi kopakola vraiment weza ya nzoto pakola na nzoto ya ilongi za ya ilongi biso to ki para tete to za kamvwanzi mvwanzi o mono sombi kaka lobika alokola mafalo la kse oyo eh tika kana salela o te weza ya nzoto ya ilongi nango pe sali me dommage nga za na ya ilongi te nga za la kamingi ya nzoto nango alors na za pe ma crème ne maboko nango soko ke crème maboko ne na pharmacie ba bisenga so za crème maboko pe ko pe pa ko la ngone longi ezali problème te eza pe na oya ba ride nango awa ya se ya misu po misu ba to musu ba za ka tro allergique awa na ba misu o mo ata musu awa soko pa ko mafuta musu sala ka epas yango po ko ko pa ko la wana maboko ne longi soko sisi wana tozali na detox na biso vitamine C hein azofungula yango po tomona vitamine C na biso o bateka yango na DM yango detox po mas bilo ka detox ya kitoko ezalaka yango detox bateka yango na DM na bato bavanda allemand vitamine C ki pete o vanda allemand ozala wapi vitamine C ezali bobele vitamine C ekotika la vitamine C ba papa na ba mama vitamine C na biso yango oyo soko zana kati ozongo na mulangi yanga parce que silipe fona somba alors ozongo na mulangi otema dodo awa na awa alo bandi awa bali ko gome bali ko pakoli esili obimi na yo moye ba tampo na moye beta yo ezate sikota ngo yozi carolite carotone pete ki na tongo moyo eta ko beto tango ko tutwali et comme ko comme so ba rouge avec comme côté les parce que trop non na makasi le kina kata ba mafuta na biso pe wana ba musu ba baksa so na bilo so makasi na kati
allez bah tempo tant que bête on va pas tempo que tout arrive avec le temps au comme et comme ils sont sourds au comme ils ont aimé mais n'a pas voulu ni aimé au comme on l'ouvre le coup benga y'a un bazoulier ramener bambou on a bal Londres bazoulier ramener bambou on a bal Paris bazoulier ramener bambou on a Allemagne Nicolas va battre que ma faute parce que bisous mon tobi qu'on aurait porté on le faisait on le voit simple et c'est là comment faut au linga yango au mi pesa pour ne pas que mon tumulte de côté au parola eh nous a somme au côté de linga abajete bisous côté au parola de linga abajete alors ma faute c'est belé ma musulman ouais non on me dit musulman bah la prochaine fois donc au moins ma faute a ni le coeur que bon qui s'abîme ma faute a ni le coeur que c'est l'absence pour ce qui toco po ya bien ya kosese ba pona biso alors na biki to sala bino ensemble mikolo bete o caractère de te ni santé tungi singai me na salika effort ni na zapela za bien te me na salika effort pona ko ya kosolo na bino ko ya to sola mo mke ba moye bandi mikolo ko ya to ko ya sona ba video asika bien ya ko ya ola ksa ba serum ni to ko sala kala pokwa o isa ba itrokne to na mindele ba sala la biso pe ba to mwindu pe zo tsa biso tentira ki to ra propre na si bo mo na tentira na reza propre nga mo de kolo masolongo tenti na ngeza propre za ya carola et te skin ga et te sule bani ka botonte na koti na ngana metie mususu na tiki na ngape ba glutation na laxe mino liboso na tika una bwa kisam na koma kana blo na tirel na ba osala blo mususu mafuto za makasi makasa ba itrokno na makasi te na boy na ngape 20 ans papa bano bone papa bano kimanga wa ga yo tambola ka liboso na tambola ka na sima mabunge komio mabundi komi oguzi batampo ebandiyo na boyi pe papa yo pe papa to boyi pe mama ba to kima yo akumo koyo lo soni boke na feti na matanga boyi to boke sika mo boyi ale mabundi komi ko sala yo so ndingi nini alabo mafuta ndina bikeze bele yale mafuta musuna zana ngo a mafuta elephant ba destina elephant o ko somba ona kati ya Douglas na somba ngo na somba ona Douglas ba blon na ngamso na somba ngo na pharmacie blon musuna somba ona Douglas Lom soupe to kozo ona ba DMDM bazan biloko ya bien yakitoko yako sakanate. Alors la prochaine fois na baki na wana gamu mo boye. Na mona ki gamu mo bazo lak sana TikTok. Bat bazo sale la yango bat a France ba lele yango mingi ya balea. E sala ki makambo balea wane zo telisa bat ba mama ba papa botika. E zo yindi sa. Wane za po na bato ba simba etrok non te. Pona bato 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 pona bato bato chokote. Eza pona bato yo bazana bongo bapo mwindo. Po bato bazana bapo a chokola ya mwindo kitoko basimbi na itroknonte. Bango nte mteko sa mwindo chokola mwa kitoko ya propre. Ena mwindo sa pembe ko landa balo yenge wana te. Kongola la mutema mabe. Don kongola yibiko simbi sa mwindo touche. Ya mwindo lo bike. Milanda lande za la ramabe. Tango mwindo bozo ke sali sa bagam. Ya bambongo wana ba 500. 500 so tiango defo kangisa mapesi 1000 euro hein so ke na ba matadi kuna na kato ke somba bilanga mwana papa mwana mama yebela pote za sonde tikala ka pota kalati ba difficulté zo kota pe ko kota makasi parce que le banzambe ko ki ko le kate le banzambe te le ki le lolobi e ko sala makasuka suka makamiso to komi komuna na tango suka weza makamba apocalypse lobela biso alors awa crise ko kota to linga te e ko salema yana la biki tout ce qui est bambou on a biso pour la bagame moboy bagame on va dire la biso après 20 ans après 15 ans comment on a qui pose comment les bayo aller robeta yo après à ta habitation tous on mela wala bamso moté qui moko tal barater so ko botuni eh glitation ça mabé eh ça na ngolo té ya et bon ça pose ça la boy zone ça boy parce que na habité que moté qui moko té a té ka loko na eh al baké loko ça mabé que loko un jour ko bébé ça té ya té ka pose bambou na eh ya oteka po tunga mapango na ye. Ya oteka po. Ampisi batamu bateka api ba ama ili mabe. Tu kwa liboso wa soko bengi ayambio na telefon bo sololi. Bo tindi mbongo atindi ule mafuta. Tu kwa mi baleta mbongo benga tu kwa mi sato. Akangina ye telefon. Ba musu mi yipi. Bakuma kuzo bambongo batamono liye mbongo. Tinda biloka bata mafuta. Tinda banda batindi lo mbongo liya mbongo. Zongi saka mbongo batute. Buka sito yi baje wana te. Sito yi basa wana bine panzaniti. Ba musu bo yambo komika banki nanga ya musika boy na boy o mwa musuzo o mwa nanga beba alali boso benga nga boso deranger botango leki mbonga bateba kiteke ozo deranger tango ya na YouTube ko lera ko yoko pesa ka bapisa mafuta ebe kiteke ko lera mbonga bato ya moni mingi bazokuta na ba consequence na ba vina bango pona ko lera ka bambonga bato mingi bazokuta na ba problem na vina bango le komyo banoko batata mwasi ba mama leki komo famia batindela kindoki
Oyo soit Monica Robin à la Rose, tant que ça a besoin de conseils pour la.
ma foute à Nopona Ponayo, numéro Zali 0152 15 80 36 53. Alors, Bengi, na Oyo son, Azana Beso, y a conseil Pona Ponae, ni Rosala Bamou et Bandi, numéro na Bandeli 0152 15 80 36 et 53 Nasuka. Numéro yon te zana WhatsApp, Gobinga, Bolaike, Toko Solola, Bamana Bapapa, Mbote Mingi na Dani Kifuti, na Kata Dortmund, Motema ya Mama Sandra Ndombele, wana kupa bana Nzambe kwa. Mama Sele, Mama Sele, Mama Sele Boki, Marie Boki, Mama Sele, na Kati ya Stuttgart, Mwase Mosali na Nzambe, Mwase ya Papa Florin Mbui, Mosali na Nkolo, Mbote na Bino Mibale, couple kitoko, couple ya bana Nzambe, et voilà, ya bino ba salam ya ngoyo, mwa na bino bo sali bino te. Babi Arija, ma grand-mère Arija, tonton Arija, ma kamba dam. Oso kanate boende ni tonton Arija. Ah, yo boende Arija, oso wala kilo, Arija kamba dam, na kata Stuttgart, oh, ya yo le kiye yo, na lingi bino vama mingi, na ya si boza ebele, boza ebele, boza ebele, boza ebele, bo like, bo sabone, mbo telisusu mingi na fami sakamen, oya nga, Sakameno nakata ba sakameno nakata stutz batika bino mbote mingi na famille sakameno wa nga Jocelyne sakameno wa nga kati master nga ya tout le temps to beta kana kati tango nyoso Chanceline Clidor nakata colonne to bosani yote ya na yole la zongi emission na bino bozaye kotala po like po s'abonner et mbote mingi na oya yanga ya baleke les cabayana et voilà, n'ayo na zongye. Voilà, ben j'ai l'andre le bac na kata Grenoble. Mbo terminé, mbo te makasi. Pese langa tata yi dambote, vous partagez. Oya bino le kiye yo. Voilà, tous ensemble. Tokutani balasi, baba maman de trobike. Ba vitamine C yango pona bilongi ya ba moyi. To pakola ba vitamine na biso. Ba se rave na biso yango yo ba mafuteze bele ya pharmacie boko yiko zwa. Ba mfu ba mafuta mususu za meme ya France peza la rabie po la bana. Po na po yipo mkolo ko yiko sale la. Se rave yango yo. Bo sana te. Bo like. Mbo te pe mingi. Na bel fami na nga ye. Na bo san binote fami. Gamazita. Na pesi bino mbote na kata Forzheim. Maman Bibiche, na papa innocent, mbote na bino vama mingi. Na linga abino mingi. Oya bino leki ye wo laike. En tout cas, tombo nani balasima. Adida kies, papouche. Mon papouche adida kies, na kata reklinga osn. Biso pa toto teka, oningo lata. Ba sirvet, o ba sac, ba ensemble. Bobenga ka la rose, nyo se zali. Bobenga la rose, nyo se zali. Nasi bomo na bilele pa la rose evandiawa. Bobenga ka to solo la. Famille, c'est la famille, vous partagez, vous comptez ma maman Alpha na kati ya Stuttgart, na kati ya Rotlingen, vous comptez ma maman, na bosani yote wa bino leki ye yo azongeli bino, vous partagez, vous likez, vous kaba ou ba ebinga babike mungongo na rezo de ma rezo sonne vima biente, sante vame za biente men, na sale on pona sepe sa bino, po bo moni tomoni ke mikolebe to koutante, tomonalite, bande kon la bo likez, bo sabonende to lobi, bo utala na chaîne nanga bokomona papa Tony Mayala na kata tiake wazana besoin bilamba pona ba papa biloku ata di de kisa na kata reklinga osin aza amina e basola kitoko to sola to beta kati ba beta tour de temps en temps ba tiake pam pam na bosani te mama espérance sanduku na kata ya reklinga osin mwasa makasi masala mkatongo akelo luka mbongo wa boya sala mukili na ye Maman a l'équipe à maman nous. Kota moussala yaya chapeau mbote. Voilà, ba maman bakata ba pongi respect. Kondo luka bambo on a bino. Ça te l'oua ba mi yibi. Te ou te kaka ba gam a wa. Bebi sa kapata po ba 20 à 10 ans. Ba ou ben on a téléphone bo yamba ka sou téléphone te. Ou ki mana yo. Ou kasi to yiba sa on a bino te. Mame sa on a bino pa anzani yo ou ou. O kanga WhatsApp po ani bloka batu po nani na Facebook mame na TikTok bo kima to ye babino na bambu mala bisana bino alors mbote mingi na limino bino ban son mbote
mbote la famille na mobimba na famille masamba hein famille ndombasi mobimba na kati afrique mbote na bino so alors na lingi bino mingi bye bye yo tomala ni basi ma check.